Ah oui, merci. Nous surtout pour connecter partout. Pour ça déjà, Bissona Tindika, pour ça Yannick Stopika, Nakata Tindika, Yannick Stopika. Tobe Tarano surtout, habite au Kitaka Koluka, surtout. Ameloto Kiti, na garage. Corps par corps, par exemple, moi, na poto, à les vrais diaspora, où a quitté à investir dans la Kina, au sama au bétarano surtout. Au salon entreprise, au sama na poto, salon entreprise na yo, au sama activité, au salon na kin, benga biso numéro affiché, wana toko kitawana, benga bande kutozana, dans équipe technique, mobile, merci à pas tuer, fait mon amour, que t'as mon amour gentil, au petozana, merci à Lionel Chamala, na caméra, babi Lionel Chamala, balansaka déjà caméra, bon, mon na poto, ya solo, les vieux corps, voilà, déjà, babi, moi, la poto, oyo, atika Lix, atika 4 saisons, quitta ça, mon bagné, la garage, n'y a surtout pourquoi animer 4 saisons à Kovanda à Salamou Bangé n'a ni traité ça en n'y a surtout ça. Donc on a 4 déjà pour moi tout sur la naï a déjà mis ça les autres salama pour moi vraiment na poto diaspora solo ou à Kotonga Tonga na 4 kin à trop sur la naï déjà dans les beaux hommes partout à n'y a surtout ça. On a aussi appelé commentaire trop sur la naï les vrais diaspora caméra ça la musala nango quoi tout na 4. Ah oui, nous sommes là, nous sommes mboka pine corps par PDG entreprise ne corps par par rapport à ma solo tali ma solo surtout mais atika poto animé investir na kin mbote mwana mboka mbote Yannick Stopira boni musala boni makamno surtout non toko baka ndenge zala uti komona masolo tika Suisse yo ko vendre masolo na kin idéologie zo le kande na kata kin donc na tika Suisse te na vana na Suisse to bosaka donc idéologie zo ko baka to bosaka donc to bosaka ndenge senga mais na Suisse na tika te so zo na tika c'est un peu dur mais je vis là-bas je suis résident là-bas to saka ba boulot mais moi na mboka pine ko osa na kata Kinshasa osa la boulot awa otiki ko investir na poto ko investir awa est-ce que ça ba avantage pour kuti na mboka no adepo ya ko investir na kata kin ouais ba avantage ali ba inconvénient ali ba bien ba mal ali donc faut que persévérer kaka donc c'est un peu ça l'avantage est ali il y a des hauts et en bas il y a des hauts et des bas donc il faut lutter kaka. Pas déjà combien de temps à Kinshasa pour investir entreprise ou engager bateau au travail à caméra sur ça déjà ne bateau ensemble ça là combien de temps déjà 10e année hein ça fait faillite ça la raté donc faillite bon il y a des hauts et en bas des bas donc to ko bakaka so le but faillite c'est un peu dur voilà compagnie c'est kangama donc to ko bakaka donc mokiliza kandenga kitamata to bundanga mais pile ko pa yo zapela mwana poto solo oya ko investir na kata kili bandi ko mso banga ngape ko ya ko lona na kata Kinshasa awa yo bisa baoni par rapport à diaspora mais ça ko betela ba solo te ozonga kana Suisse kuna to kutana na betela ba solo hein babanga na bango te investissement fo ba musala yango mon musala osana mikiso osala yango awa o tie sérieux na musala o ko banoka ka Vous avez évolué pour ma relation avec ma casse, n'a pas musicien, n'a pas l'école, ma soleil qui est bien. Les débuts, ils sont toujours difficiles, mais après, 5-6 ans après, et puis, ma bien. Donc, relation n'a pas musicien, mais n'a pas oiseau qui est par rapport à ma soleil. Kitoko n'est pas Yannick. Donc, relation dans Kitoko, à grand-père Bayakawa, Batutuka. Moi, c'était Bango Jate, Batutu Bayakawa, à part les défaits. Fait pauvre beaucoup le saleka mais batubaya kana bangaka ba mission to ba na yamba bango
yo bango kaka bato mosusu mpe na kinshasa baotala biso na libanda mpe mwa numéro ya telefone kosala mpe c'est bon bangi bacontacte yo donc mbote ya bato to bazona na biso na ntango oyo numéro na nga telefone ezali 09 91 70 12 70 numéro nasalaka mingi 09 91 70 12 70 soit oke na 081 09 14 331 liso nazoyebisa bino ya bagrand-père bayaka tomoni deja grand-père aye déjà bokotianga topusala deja babi keno toza deja awa na pine corps bomoni keno na kati ya kini awa masolo ekeda dalebo tomoni deja aosola deja na grand-père bosiana na kati ya pine corps masolo eza deja dalebo tozosola deja na bonjour grand-père bonjour tomoni mpe grand-père na kati ya espace corps par grand-père pa kosukola mituka awa yaka mpe batuku awa awa eza passage obligé pine corps pa passage obligé soki oza mutu olekaka awa te oza na mutuka olekaka awa te cela veut dire oza mutu moko wana kati ya kini te awa eza mikili emona bandeko surtout bazotala par rapport à pine corps pa tomoni mpe de obeti toa awa kani na biso awa eza passage obligé mpona bato baza na mituka esengeli fo koya na place oyo eza approprié mpona masolo ya lavage ya masolo nyonso donc eza nde awa nazoloba yango bien parce que bato balekaka wa te donc bakoloko baza na kini te kotika grand-père boye te sa totuna mpe baactivité ya grand-père ezoleka ndenge nini masolo pepele masolo eza kitoko très kitoko donc ti ndenge naza awa oyo moko omoni kaka ke na ye mpona bakotisa soin ekota na kati ya masolo kara soki ye soin ezongaka mombamba donc voilà masolo ka yango wana ya pine corpa place oyo congolais esengeli aya mpona kosukola kar na ye awa na kati ya pine corp awa toyebi te toza deja bozomona masolo ezoke deja dalebo balance caméra bomona keve corp pena aza kosola masolo eza dalebo awa. Merci à Lionel Chamala, merci à Kwame Chaka na Londres, merci na bandeko tout baza partout pour la biso babi pine corp pas toujours vitesse todo solo là. Merci à mauvais Rifé qui somme ba Rifé papi Kelly na bandeko tout pour la biso. Merci à Batutu. Bon s'abonner toujours à la chaîne Tindika na Tino Mbala Sima, ciao.